Sama Lokonde na musala ni Sama Lokonde azosala na mboka oyo kimie koti me ba antivalero ba uti na prison ba bimi bazoya juste po ba na kombrier kombo Sama na ba télé na ba chaîne misusu wana tokebisa bango donc tozokebisa bato ya INC mbala ya bango asuka basimba premier ministre duro so ba mekili so simba ba komona biso en face boye ba komona biso so na biso na réaction ona na tomboki te mais eto tomboka et ça mabe to expliquer comment ba fêter na bango na mboka to boyi ba antivaleur mutu na bango bazolo ba antivaleur. Chikicha chikicha chacha Fati Beto oye Este Bati oye Akeso oye Chikicha chikicha Notable Bareke oye Nous sommes venus l'écouter parce que nous, les mouvements des Congolais Unis, nous soutenons toute action du chef de l'État, notre président. Maître Diane Chibola Madia, secrétaire général du parti politique Mouvement des Congolais Unis, parti cher à notre président national, Jean-Paul Chivuila Ilunga, que nous saluons. Nous sommes venus ici devant le palais du peuple pour soutenir le chef de l'État parce qu'aujourd'hui il va s'adresser à la nation. Nous sommes venus l'écouter parce que nous, les mouvements des Congolais Unis, nous soutenons toute action du chef de l'État, notre président. Balandi, tout ça, pour soutenir le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Dans le discours qu'on s'adresse à la nation, les lots réunis en deux chambres à congrès, il y a pour soutenir le président de la République pour la Koyokaye, parce que bientôt, à Kobana Koloba, Toyokaye, où nous sommes Koloba Nabiso, en tant que Tata Ekolo, avec un objectif, la vision, et ça pour le Congo, et ça la bien, et ça la malam. C'est pourquoi tout ça, pour le président de la République, dans le discours Oyo, c'est pourquoi nous sommes encore là. Tozolia Toyoka président de la République, Toyoka Oyo Koyebisa Biso. Ok, Bisope Toye pour le discours du chef de l'État, Toyebi Keno, Azatata ya Ekolo, Makambo Globalelo, Eza Makambo Mutuya, Makasi, pour le développement ya Mboka, vraiment, Toye moni déjà par réalisation. Le rôle de la fin d'année, Azo Bimsa discours, il y a État de la nation. Tous sûr et certain que nous avons bien Makasi. Tous c'est pas Makasi.
ngai nazali awa nazopresente baparlementaire debout ya Bandundu. Mwasi asali eloko oyo mibali basalaka. Ngai nde nasali parlement debout na kati ya Bandundu oyo seja ayaki ayoki son. Yango moninga na yeko présenter parlement debout Bandundu. Ma président bi basi ba telema. Tant ba sa distraction biso tozo implanter tozo sa musala. Yango biso ba parlementaire debout ngane yo présenter ba parlementaire ya Bandundu. Bonjour papa. Bonjour, c'est le secrétaire national. C'est le secrétaire national chargé des relations avec les ONG, le notable Baleki qui a bien fait. Nous sommes venus ici soutenir le chef de l'État dans le message qu'il va donner à la nation à travers le Congrès, c'est-à-dire l'Assemblée et le Sénat. Nous sommes tout à fait d'accord avec Fachi Béton. Nous sommes d'accord avec Fachi Béton, hein, parce qu'il est notre candidat en 2023. Parole qui nous a été dite par le président du Sénat, notre autorité morale, le professeur Modeste Bahati Lukwebo, l'initiateur du parti et communément appelé Yambode. Tchikicha, tchikicha. Tcha-tcha. Fachi Béton, oye. Modeste Bahati, oye. Tchikicha, oye. Tchikicha, tchikicha. Notable Baleki, oye. Oui, merci beaucoup. Oezali président Van Mpoy charge ya Tchango. Charge ya Tchango parlementaire debout ya IDPS. Toye awa tozali na kati ya palais du peuple pour na ko soutenir le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azako bunda pour l'intérêt ya peuple congolais. Awa président azali déjà na kati azali déjà ko pesa message pour na 2022 bandeko na biso ba congolais ba se retrouver nzamba zo sala mboka zo développer toza na présence ya maman na biso Gisèle o boyebi grand parlementaire debout ya Bandundu muto implanté parlement debout na Bandundu tant tozalaki na rediminisation na secrétaire général Augustin Kabuya tomonaki maman ndenge nini na fandisi IDPS na kati ya Bandundu mais nazo tikate aye na Kisasa alongwe Bandundu pour na soutenir chef de l'État toko senga na ba responsable ya Grand Bandundu nyonso ba député national provinciaux ba ministre ba conseiller chef de l'État il faut soutenir maman Gisèle parce qu'il y a oazor bunda pour na Grand Bandundu et tomboma azo ça la visibilité chef de l'État au moni alongwe Grand Bandundu alongwe Bandundu ville aye na Kinshasa pour azala na kati ya palais du peuple pour na koyoka nini oyo mokonzi akoloba po memela bana Bandundu aye kozwa lisusu ben forme susu na kati ya siège na biso secret pour na komemela comité na ye ya Bandundu bo soutenir ye kozala malamu Fachi Béton barre de 60 bakotuna ngulu cap 2023 c'est Fachi Bé. Merci beaucoup. Tchoa Bandundu tchoa tchoa. Merci beaucoup, merci beaucoup. Chica
Donc, Toto Nisami mingi nesengo na kati wana Sama Lukonde Kenge avant ya naloba nanu makambo le chef de l'État sur le belela ya ko passer message na peuple congolais mobimba ba ete Sama Lukonde Kenge parti politique na ye oyo azali parmi les hauts cadres ya parti yango ako ezate ke o awute pa songolo pakala donc parti na ye yango président national ya parti na biso ako kombo na ye Dani Mbaza Maloba azali ambassadeur itinéraire ya chef de l'État. Yangwana na misala kitoko chef de l'État social. Surtout plus précisément pour la côté paix en République démocratique du Congo. A commencer par la ville province de Kinshasa, peu kokende libanda ya ba province. Tomoni en l'est du pays, ndenge chef de l'État social la té azo bunda pour na côté Kinyakuni. Tozomona na Kinshasa ezala ba kuluna bazota insécurité. Bakangi tous les kuluna bakena bango po basalela biso maïs kuluna. Donc maïs kuluna kala mingi tezoya tokoliango na kimia nyoso. Chef de l'État zawana pona kopesa message. Ya misala nyoso oyo déjà sala en République démocratique du Congo na inane oyo mobimba. Pe oyo etikali pona sala. Donc oyo etikali les ebele oyo pasa les ebele d'ici fin ya mois oyo. Bozomo na biloko ya koliezo kitatalo na ministre ya kotanga yango na nazo yebisa déjà peuple congolais. Bon préparer déjà ma boule à miner pour nous collier ce soit des ordres. Au lieu le mieux bois qui a mon alibou. On boit qui alibou. N'engue kaka to ebisa ki bango avec Fatih Bete ceux qui basel ba avancer ba kotuna ngu. Ba kotuna ngu. Ba tuni ngu la lobe sanga te botuna me. Ba tuni même le ndenge nini. Bolinga te sorti chef de l'État. Fatih chef de l'État. Sama Lukonde Namaka. Merci beaucoup vraiment. Tozana esengo mingi ya koyoka o chef de l'État soloba. Tozo c'est là, ba réalité nango d'ici peu de temps et comment na na peuple congolais. Bon, biso eza parti oyo ya Dani Banza oyo tobimisi tozana primature na maboko. Parti oyo eza na premier ministre Sama, mais tozo yoka avant de passer message, to passer message et pas bato bazoloba biloba loba et pas président pas premier ministre Sama Lukonde na musala ni Sama Lukonde azo sala na mboka oyo. Kimie koti me ba antivalero ba uti na prison ba bimi bazo ya juste po ba na kombrier kombo asamba na ba télé na ba chaîne misusu wana to kebisa bango to kebisa bato INC mbala ya bango asuka basimba premier ministre duro so ba mekili so simba ba komona biso en face boye ba komona biso so na biso na réaction ona na tomboki te mais to tomboka et osama mabe to expliquer comment ba fêter na bango na mboka to boyi ba antivaleur mutna bango bazolo ba antivaleur Maloba o tozoloba oui tozotelema ba antivaleur chef de l'État azolobela makambo akotelema ba antivaleur depuis chef na bango abimi na prison bino boyebi papa comment nani Comment na boyebi yo yebi comment na été oya yense wana leader na bango wana oya abimi na prison abimi nanu Congo mubimba kisasa mubimba eza tombe eza na canard na ba réaction mabe po antivaleur abimi mais mutu wana abimi bato commence ba publicité ya mabe ya kolobake chef de l'État comme bundisa balingo chef de l'État na erreur ya chef de l'État a signé a respecté ba accord o bazalaki na bango accord nino bango zaki na ngona ye ya o bazo koma niveau ko gafe ya koloba na Sama Lukonde ke azosala eloko te misala Sama Lukonde akoti siki na mboka oyo musala ningo Sama Lukonde azosala musala awa
yango tozoloba nani azomona te ata aveugle oyo na mboka oyo azomona te niveau ya 6 mois mais changement na makambo nyonso eta niveau pe ya budget ya mboka oyo nanu ekoma place comité réserve ya chance etikala kozala te yango tozokebisa nanu tozala kanda ya makasi yo naloba na kimia te naloba na décision ke batu wana bayoka biso ke mbala si oso basimilisu premier ministre bakomona biso en face donc décision liboso yango wana. Diane Chibola Madia, secrétaire général na mouvement des Congolais Unis, parti munene o ekambami na président national Jean-Paul Chivuila Ilunga, mwana bitinda mwana Congo. Lelo tozalaki ebele na kati ya palais du peuple, toyaki koyoka mokonzi ya mboka na biso oyo lelo alobi. Bino nyonso boyoki, biso nyonso toyoki, maemanso alobi. Papa na biso za na souci mboka ekende liboso. Yango maemanso alobi lelo, biso bato a mouvement des Congolais Unis bana mboka bana mwana bitinda toza na sima na ye papa esiko etambola kite biso MCU toko soutenir yo po ete makambo nyonso ekende liboso. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.